Bonsoir, bonsoir, un peuple de Dieu, bonsoir des femmes of the Living God Church, bonsoir à toute la famille, particulièrement la famille chrétienne. J'ai l'immense joie de pouvoir vous partager la parole de Dieu. Et ce soir, une petite exhortation. Je vous bénis d'avance au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Wasalimu wa kwanza mbele ya yote katika jina Yesu Kristo na pesi nombote na kombo na Yesu Kristo. Peuple de Dieu, bana Nzambe, lingomba na kolo, Nzambe akoba kopambola pe kopesa makasi. Webi na tango tozali, ezali tango oyo Satana aza kosala mosala ya mingi pe aza kobundisa bana Nzambe po toyebi ete tango na ye ekomi moke. Ekosenga ete tango oyo toyika mpiko, ekosenga tango oyo tozali tozala bato na komedite parole de Dieu. Oui, nayebi ete pasi ezali, bitumba ezali, makama ezali bipai na bipai, me nayebi ete Nzambe azali ya kosala. Me otala te liloba na Nzambe elobi boye, to elobi nini mpona makambo etali mitema to bamikakatano tozali na yango. Mbala mingi bato ebele babosanaka bolingo oyo ya kala na Yesu Kristo. Mokolo ayambaki Yesu Kristo na vi na ye, amipesaki makasi, azolinga kosalela Nzambe butu lokola moi. Bajene bapeye de prière, me na nsima mwa ntango moke eki kozala mbula moko, mbula mibale, misato, tansu 5 ou 6 mois, omoni moto abosani. Ntango bitumba esali lokola kokita, abandi komwa loboko na Nzambe, omoni mpe moto achange prière, akomi kosala kaka prière mpona bozwi na ye, mpona mosolo na ye, mpona mosala na ye. Nzambe aza likolo amonaka, soki kaka mpona mosala nde ondimelaki ye, soki mpona libala, mpona makambo nini nde ondimelaki Nzambe, yambaki Yesu na bomona yo. Nzambe amonaka likambo nyonso akoki koyeba bita intérêt na ye lisusu eza te na kati na marelation na yo na ye. Amona bipo ezali pamba, akoloba ete eza na ntina te nakoba kobakisa kopambola. Na poko na ngai naloba ete kobosana te ntango nyonso ozobondela relation na yo na Nzambe, kobosana yango te. Nayebi ete na poko oyo Nzambe asali yo grâce. Yamba liloba oyo moke ezali na part ya pasteur na bino Olivier Tchermani. Je disais ceci: en ce dernier temps, au temps de la fin, il s'annonce, et ça se voit comment que le monde évolue. Nous atteignons une vitesse de croisière, une vitesse à laquelle l'Église fait face à des défis. Le diable est là, il rôde autour de nous. Pendant cette période, je vous exhorte, au nom de Jésus-Christ, de s'attacher à la parole de Dieu, de se concentrer à la parole de Dieu. Chaque jour, midi, matin, midi, soir, méditer. Et surtout implorer la grâce divine, la miséricorde. Parce qu'il y a pas mal de gens, beaucoup de chrétiens ces derniers temps, ils ont oublié leur premier amour dans les relations avec Dieu. Ils se contactent ou se contact de merveilles de ce monde, qu'il y a des difficultés. Tout le monde se penche dans la prière et adresse des prières et des adresses de requêtes aussi, seulement ce qui concerne les biens matériels, le mode de vie social. Chaque fois, ils ont oublié de prier aussi pour leur relation intime avec Dieu. Pendant ce temps-là,
Dieu aussi voit. Il voit tout. Il dit si seulement, à cause du matériel, l'âme de mon serviteur ou de servante ou mon fils doit être perdue, c'est inutile. Alors Dieu ne peut continuer à bénir. Retournons tous dans l'amour. Premièrement, l'amour de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Parce que vous tiendrez compte ce que je viens de vous dire. I want to say that, I was saying that people of God, this time, the time now, we are facing so many difficulties. The devil is there around us, moving around, surrounding everywhere. So many attacks. Why? Because people of God, many of people of God, like a child of God, they already forget. They forgot how they should stay under the voice of God. I mean, the word of God. They forgot already to meditate consulting God by His word. The Holy Ghost is there, providing us the wisdom how to understand the word of God. So many now they are focused on the material, society, environment. They forgot their relationship with God. So I call you, I welcome you again this evening, and I say you have to come back, review your relationship with God. So God will be there to bless you. Our God is there, He's mighty. What He said, it's what He's done. Come back, your conscience on the word of God. God will be your God. Kwa nasema hivi, watoto wa Mungu, watu wengi wamesahau kuombea uhusiano yao na Mungu. Wamekuwa tu juu ya mahitaji yao. Ndio maana Mungu tena hawabariki, hawezi tena kuendelea kubariki. So Mungu wetu anabariki wakati uhusiano pia na yeye ni mzuri. Nataka kukumbusha kwamba muda wetu tunapitia ni muda hatari sana, mwenye shetani kunafanya mambo mingi yanatuzunguka. Anatia watu waangalie mahitaji, waangalie dunia. Kweli dunia itapita, lakini nafsi yako pia muhimu sana na uhusiano wako na Mungu. Ninakusihi tena urudilie upendo wako na Mungu, uhusiano wako na Mungu, na Mungu hawezi kuachilia bila kubariki. God bless you in the name of Jesus Christ. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Que Dieu te bénisse au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe apambola butu ya lelo, apambola yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Amen. Ezalaki wa bino Reverend Pastor Olivier Chairman. It was your humble servant of God, Reverend Olivier Chairman. C'était votre humble serviteur, serviteur de Dieu, le Reverend Pastor Olivier Chairman. Ezalaki wa bino Mungu na Nzambe na tango nyonso na motema pete. Musena Nzambe, Reverend Pastor Olivier Chairman. Bye bye. Que Dieu vous protège. Que l'Éternel Dieu combat pour vous. Amen.